Theresia ndumba bokoma Theresia abandaki kolinga junior asinaka abima na ye bokoma Theresia mwasi ya mbuta bansebe bokoma mwasi ya masebe bokoma Theresia mwasi ya Ernest Tumba bokoma Theresia natangeli yo 6 ozoya kolobela mwana bato ya moke na rage nyonso tu na haine ya makasi ndoki yo parcours no osala yango bien sele masamba na azalaka mobali na yo yo yela biso mobali na akufa na nini Theresia yela biso maladi oyo mobali na akufela Therese okosambwa nga ma na ndimi na mbwa Bellevue yango na ye nga vraiment na ndimi naza mbwa Bellevue yango na ye si ekomi lokola eboka ezoluka moto ekota yo bakokota ata nzeta fufu epano ekota nyonso ti eki yo ozoyoka mpe soni te yo moko sele masamba awa na ndako oza na nani olobi natangelo mibali na yo theresia olobi totangela ata mobali moko ya théâtre bongo yo otanga 10 ya bellevue ça va problème te theresia ngai naotangelo 10 te naotangelo 5 so natangelo 5 mibali no mpe miso esili sikoyo tozela oya na réponse bozwa biki na fei bokomaka na ndako bonotaka nombre ya mibali ya theresia oyo bakomedie babima na ye balala ye basakana na ye bozwa biki na fei theresia mwasi ya chapele bokoma mwasi ya chapele bokoma mopanzi koma na ndako famille libota koma theresia mwasi ya chapele Therese omoni yo okosambwa okokufa na, na tension kaka na mutu ya AVC zela omona bokoma Theresia mwasi afashe kalombo bokoma ngo bokoma mopanzi bokoma Theresia mbanda mami la chatte bokoma ngo mopanzi bokoma apanza libala bato ya président Caleb na mami la chatte mpo abanda kolula président Caleb bokoma yo ayembela sila te mpo ani adora mwasi na ye kabia sila azalaka katula swafa madilu oyo ekoya eya moi suis prête ozoyoka ngo ata mabe te Sila asali kindumba ya salite ata soso asala kindumba osila asala te sila soki batelemelaka ye te mabima na papa joski kiambukuta mabima na papa na biso pepe ndombe milimo na bango epema na kimia parce que abandaki kokalikile te Emelia nani Theresia ntango Sila azobima na Bozi azobima na, na nani na Emelia Lias yo ozalaki wapi wana Belva otanga nani wa Sila kindumba na boulevard ngai na prête mpo dasi bofundi nga fo naya kaka mpo ntango naokende na benga bia seke ma nake mpo na émission oyo Theresia ntango Sila azobima na papa na biso Madilu abangi ata monene ya mama na biso biya te bopesa ye na mai amela bopesa ye mai bopesa na likaya baambasade aliaka mpo tension ezomata Theresia yo yebisa biso yo lobi sila aza mobulu te Theresia nakoya mpe panono na sila nono na sila Theresia yo lobi sila makolo soso azala na education malamu Theresia sila na education malamu na age nini sila azalaki nango mpo abima na bozi boziana Theresia Na age nini oyo Sila azalaki nango mpo abima na Emelia? Abosani ke Emelia Liens azalaki mwasi ya mobali ya BBC Njongo. Mama na biso BBC napesi mbote, en tout cas famille libota oye na recherche. Ke biso yo na mobali ya mama Shako oyo okumisaka Sele Masamba tongo pokwa midi azalaka mobali na yo. Sele Masamba azalaka mobali ya mama Shako ti. Moto na mosinzo. Ndenge obeta Suzy Bantu mosinzo. Okoma kosela Bellevue makambo. Lelo Bellevue alongwe lesbienne. Yaka elongi mafuta. Kotia poudre te Theresia. Kotia fond de teint mai te, kotia poudre pembe te. Koya pe na perruque te Theresia, yaka na arabe. To maboko eh? Theresia yaka bongo. Siko totala elongi no ndenge ekezala migu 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 mi famille ba dekare baloba nini? Bo fils na biso aye. Hein? Yebisa biso. Ntango okendaka vraiment na famille ya ba dekare baloba nini? Bo fils aye. Mwana libebi, soni, peda salite. Yo. Mwana ntango akoma mobali no eza te mpo avie na ngai. Eh, nga natanga kaka nde barezi natanga nde de carré mais vie na ngai ya mobali no moyen natanga eza te parce que mpo na respect na ye eh, moyen vraiment na ye ma Bellevue te moto atinda ozala pede Bellevue te moto atinda yo barezi babima no na salon bakango bafoto mpo bafoto wana toa nango naolikisa yango naolekisa yango na émission oyo motakala barezi lelo naotia eloko tozalaki nango mposa barezi oyo ya oloba makambo mpo na Bellevue merci mpo oyo osali yango barezi mwana libebi yo eza mwana soni ya famille na yo ti yo barezi yo ndenge eloko akomba David na ntango akoma de personne te na bo mpe nasimba makasi mpo osimba ye Bellevue mokie yango nga mpe nasimbi yo mokie soki oye lisusu osimbi Bellevue makasi amelia yaya na oloba me oyo nalobi tika Davidi avanda ekimia na makambo oyo tika Dawidi abima nde na makambo oyo ntango yo ozokɔta Dawidi na makambo oyo oyebi te oza na zone ya kokweya saki ekatani parce que makambo oyo eleki minene mingi parce que makambo oyo place yo ozolinga okɔta ameli okodaye osala verbe adaitu okokoka bitumba ote amelia donc alors oluka ovanda no ndenge omipesa moto pamba zala no mpe moto pamba zala no mpe kaka mopanzi mpo oyo ezalaka monde ya crise amelia oyo nalobaki te nalekisi amelia lelo nasimbi amelia kaka na david bukie amelia omoni na encercle yo eh? na cercle amelia amelia nabimiso na makambo bima parce que awa eza zone de turbulence awa eza monde ya glissante awa soki olie otondi te okomeka te alors batela personnalité na yo na david vanda mwana kiti amela lambela david fufu na ndako alia donc awa vraiment biso te bato otinda yo amelia osala carrière no na mwana moke wana david biso te amelia vanda yo kimia bimana na makambo oyo mpo ozwa tension ngai vraiment omoni convocation bauti ofunda biso oyo bofundi yams bofundi petit mekoso bofundi mambo bofundi nga biso 4 wana nga na obanga te nga na oya bino bakati so balobi ke bofundi nga eh, nga n'importe quel parquet bokefunda te moto atinda yo oza ndenge oza wana Bellevue te oyango bwana mposa Bellevue akufa to nini mpo toyeba bino jusqu'à présent tocomprendre tension na bino te amelia Bellevue te moto atinda yo ozala mobali ya david Bellevue te moto alingisa yo na david e amelia donc omoni place ozoya eza zone de turbulence keba awa ndenge eza wana ntango ozokota amelia okoglise okwei ya mayo Bellevue te moto asala ozala zozo Bellevue te moto asala oya mayo ozala lokolo kilo Bellevue te moto asala oyo mai ozwaka te Bellevue te nde babobo bazwaka bapiero bagesho bazwa bavini badacosta Bellevue te moto atinda oyo ya mayo. Mitala carrière na yo te ya Mario. Hein? Yo ozotala rétroviseur no te ya Mario na lelo kizenga joa azalaka te. Yo yo kovanda boye mpo bando tya eh, nini oka na makambo ya Bellevue. Ya Mario yo soki olingi Bellevue te. Nde Bellevue akufi. Te meka na koyebisa biso ya Mayo soki yo olobi oza nokwa ya, ya, ya bampuku et, etali biso na nini? Ya Mayo ojua nini? Film nini ya malonga mayonnaise oyo osala ecartona eza te oh ya mayo kaka na moment oyo bato balobelo yo kutu na eza boye tokumba yo te ya mayo non yo vraiment tokalikile yo te mpo oza na makambo te mayo yo topesa makambo te yo yo vraiment nalekisi yo eza mayonnaise na longoli so ozalaki kizengi me bapesa yo deya mwa tableau ata mibale na sb yama oza produit fini luka ozongisa bapiese ne bana oleka na babiso ti ndeti yo na bela so babatya yo na bela yama yo ojoue place ya nani te tosola pembe ya mayo so bayebi batya yo vraiment na belar ya mayo yo okojoue na place ya nani yebisa biso tovandisa nani tovandisa junior tovandisa vini tovandisa eh, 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 cote daco tovandisa eh, président gesho tovandisa papa serge tovandisa papa alain tovandisa papa jr mpo yo mai okojoue koleka bango yo mai na ero kizenga azalaka te Therese azwaki ti ovanda eh, Therese barezi zwa kiti otya wana liboso ovanda Amelia zwa kiti otya wana ovanda na lisusu mayonnaise Voilà, bonjour, euh, bonsoir, euh, ça dépend ba air, ça dépend ba pays. Place nyonso bozwami bato tout balingaka mwana suka mwana suka mpe alingaka bino vraiment merci parce que bozolakisa toujours bolingo wana vraiment ya kolike kosabonner euh, kopartager vraiment merci beaucoup euh, nzambe alola apambola bino là je dis un grand merci à notre autorité morale Bellevue Kandi la patronne maman Morote maman Ray Goshi maman aleki bango na maîtrise mwana mwasi oyo vraiment donc euh, toyebi te comportement na ye eza ndenge nini en tout cas Bellevue umela na silence na yo wana vraiment euh, merci beaucoup na dongo lesa nzamba Versace merci à toi Odette lesa maman na Lesline Mifi lesa motema ya papi merci à toi Irène Kialuta motema ya Richard merci beaucoup Nadine Kialuta babi 001 euh, toujours merci à toi Karine Izanga Jocelyne Kialuta merci à Patricien Branco euh, pourquoi pas merci à Okiem Edouard merci à Fondation Guido Twango merci beaucoup à mon vieux propre Jean-Paul Kapinga motema maman Nancy merci à toi mon vieux propre Tito da Costa et pourquoi pas le roi célèbre Christian Ngoma merci à toi Ada Joli Merci à toi Adagio Lubanza Babi, meilleure agence Turquie Luanda, Luanda Turquie, Turquie, Paris epai wapi Rose Mengi aza wana babi na kati ya Adagio Lubanzadio, meilleure agence nulle part ailleurs. Donc merci beaucoup na ba masa tout balingaka biso, biso pe tozwaka libaku ya kolinga bino. Merci à toi la mama chérie ya mwasi et pourquoi pas mama Sakina. Merci à Niclette Douma, merci à Mamita Douma et pourquoi pas ya Yuyu, ya Yuyu Douma. Donc en tout cas toza vraiment wana, on est ensemble avec vous. Vraiment émission na nga loboka mwanga naza na papier na na bic parce que ya koloba ya kokoma eza. Theresia, Theresia azwaki ti ovanda eh, Theresia. Barezi zwaki ti otya wana liboso ovanda. Amelia zwa kiti otya wana ovanda. Na lisusu mayonnaise zwa kiti otya wana ovanda. Na bano na mayonnaise ya mayo ndeti yo na bela so babatya yo na bela ya mayo ojoue place ya nani te tosola pembe ya mayo so bayebi batya yo vraiment na bela ya mayo yo ojoue na place ya nani yebisa biso tovandisa nani tovandisa junior tovandisa vini tovandisa eh, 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 cote daco tovandisa eh, président gesho tovandisa papa serge tovandisa papa alain tovandisa papa jr mpo yo mai okojoue koleka bango yo mai na ero kizenga azalaka te so ozalaki kizengi me bapesa yo deya mwa tableau ata mibale na sb yama oza produit fini luka ozongisa bapiese ne bana oleka na babiso tv ya mayo belvi te moto asala ozala zozo belvi te moto asala oya mayo ozala lokolo kilo belvi te moto asala oya mayo ozwaka te belvi te nde babobo bazwaka bapiero bagesho bazwa bavini badacosta belvi te moto atinda oya mayo mitala carrière na yo te ya mario hein? Yo ozotala rétroviseur no te ya mayo na lelo kizenga joa azalaka te yo yo kovanda boye mpo bando tya eh, nini oka na makambo ya bellevue ya mayo yo soki olingi bellevue te nde bellevue akufi te meka na koyebisa biso ya mayo soki yo olobi oza nokwa ya, ya, ya bampuku et, etali biso na nini ya mayo ojua nini filme nini ya malonga mayonnaise oyo osala ecartona eza te oh ya mayo kaka na moment oyo bato balobelo yo kutu nde eza boye tokumba yo te ya mayo non yo vraiment tokalikile yo te mpo oza na makambo te mayo yo topesa makambo te yo yo vraiment nalekisi yo eza mayonnaise nalongoli yo zala na barre mayonnaise mayonnaise nalongoli yo oza te mpo na miniti tokolobelo te mayonnaise opese te longba nana amelia moto pamba na premièrement na regrette non émission na oyo osalaki et puis deuxièmement na regrette na baréaction na yo nana amelia belvi te moto atinda yo oza ndenge oza wana belvi te oyango bwana mposa belvi akufa to nini mpo toyeba bino jusqu'à présent tocomprendre tension na bino te amelia belvi te moto atinda yo ozala mobali ya david belvi te moto alingisa yo na david e amelia donc omoni place ozoya eza zone de turbulence keba awa ndenge eza wana ntango ozokota amelia okoglise okwei biso te bato otinda yo amelia osala carrière no na mwana moke wana david biso te amelia vanda yo kimia bimana na makambo oyo mpo ozwa tension ngai vraiment omoni convocation bauti ofunda biso oyo bofundi yams bofundi petit mekoso bofundi mambo bofundi nga biso 4 wana nga na obanga te nga na oya bino bakati so balobi ke bofundi nga eh, nga n'importe quel parquet bokefunda ngai je m'en fous nayesa bino deja émission wana bofunda nga amelia batela personnalité na yo po terrain ozoya eza terrain glissante. Ameli okokata na mutu okosala AVC parce que awa eza zone de turbulence. Awa eza monde ya glissante. Awa soki olie otondi te okomeka te. Alors batela personnalité na yo na David. Vanda mwana kiti amela lambela David fufu na ndako alia. Donc awa vraiment Amelia se méfier na Bellevue. Amelia se méfier na Bellevue na oyebiso po awa okosala AVC. Ondima te. Eh. Awa vraiment na place yo ozolinga oya otya lokolo Amelia okoka te. Alors lelo natangi eloko akomba David. Na otanga komba deux personnes te. Na bo mpe nasimba makasi. Mpo osimba ye Bellevue mokie, yango nga mpe nasimbi yo mokie. Soko ye lisusu osimbi Bellevue makasi, Amelia. Yaya, na oloba. Mais oyo nalobi, tika Davidi avanda kimia na makambo oyo. Tika Dawidi abima nde na makambo oyo. Ntango yo ozokota Dawidi na makambo oyo, oyebi te oza na zone ya kokweya. Saki ekatani parce que makambo oyo eleki minene mingi. Parce que makambo oyo place yo ozolinga okota Amelia okodaye osala verbe adaitu okokoka bitumba ote Amelia. Donc alors luka ovanda no ndenge omipesa moto pamba zala no mpe moto pamba zala no mpe kaka mopanzi mpo oyo ezalaka monde ya crise. Amelia oyo nalobaki te nalekisi Amelia lelo nasimbi Amelia kaka na David Mukie Amelia omoni na encercle yo eh? na cercle Amelia Amelia nabimiso na makambo bima moto pamba bima na yo po awa soki olie otondi te okokoka te Amelia na boyo nabimisa kibonyama na yo na kibondumba na yo donc Amelia se méfier na makambo ya Bellevue barezi Bellevue te moto atinda ozala pede Bellevue te moto atinda yo barezi babima no na salon bakango bafoto mpo bafoto wana toa nango naolikisa yango naolekisa yango na émission oyo motakala barezi lelo naotia eloko tozalaki nango mposa barezi oyo ya oloba makambo mpo na Bellevue merci mpo oyo osali yango Barezi mwana libebi yo oza mwana soni ya famille na yo ti yo barezi yo oza vraiment moto ya soni lelo naoloba na bino malembe point moko moko barezi oza mwana soni ya famille na yo ntango okendaka na famille badekare baloba nini bofisi na biso aye Hein? Yebisa biso. Tango okendaka vraiment na famille ya ba dekare baloba ni bofisa ye. Mwana libebi, soni, peda salite. Yo. Mwana tanga akoma mobali no eza te mpo avie na ngai. Eh, nga na otanga kaka nde ba resi. Na otanga nde de carré. Mais vie na ngai mobali no moyen natanga eza te. Parce que mpo na respect na ye, eh, moyen vraiment na ye makasi eza te. Ba resi oyebi koza complexe eh. Ah, na comprendre que Belva atika bino nyonso na ba défaut. Eh, Belva atika bino mwana défaut ba resi. Po makambo bato bakosala yango eza bana basi. Bato bakosala ba makambo eza bana basi. Ba resi yo te. Yo oza moto okovanda na kiti te. Kilokoso oyo osala na restaurant oza moto te oyo koloba na Bellevue aza hypocrite. Oyo koloba ke na Bellevue, Bellevue asala lokola moto alingaka kamera te nzoka alingaka kamera. Soki alingaka kamera me atindaka bato botia nga na miniature te. Alakisaka bino ke nalingaka kamera te. Bamatanga ya, ba, ya, ya ba Bellevue elekaka ebele mosusu na TV omona yango te. Mosusu ezalaka biso kilokoso na biso kaka tozwa tozwa matanga totya na TV. Sans quoi boye Bellevue alingaka te. Barezi olie otondi na yo tovai na kiti zwa na solution libumu na bake ebende bamai wana evimisi yo libumu kodo ozomona yango tokende eza boye barezi okende kokufa parce que libumu deja yango wana tana ezovimba basuper ma mibali eyai na place ya koleka te. Okozwela libumu no wana solution te barezi. Ta ndenge okomisi de carré, de carré azoyebana sous forme te. De carré forme ezoyebana te. Aza mobali to aza mwasi. De carré nsima akoma kobeta kaka pui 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 heure nyonso. Tala nsima de carré ekoma mai mai likolo na yo barezi. Sikoyo epai na bino ntango de carré ayaka epai na bino baloba nini? Ntango de carré akɔta epai na bino baloba nini? Belle tiaka ye bwana kindoki ya bino bwana kindoki makasi me na famille sikoyo ya Bellevue pede aza te na famille ya Bellevue pede aza te yo na odekare na barezi banza barezi kende kofuta niongo ya bato ya bakiti place banda kovanda otiki ndako na bakintiekwa kende kofuta mbongo ya bato ya ndako okimi nango kende kofuta mbongo ya bato ya ndako oyo otiki kuna osundoli na bakinti ekoti kintiekwa kende kofuta barezi oyo ndeko ya Bellevue moko ta kovanda kiti ya kintiekwa lokola yo salita mobali ta munoko mabe nyama munoko molai nzeye moto abeta siffle barezi se mefe na Bellevue yo okende oloba Bellevue aza hypocrite Bellevue makosa hypocrisie epano barezi na eloko nini barezi yo oza na nini oyo Bellevue vraiment kosala ki hypocrisie epa na yo Bellevue abloka atika yo na défaut lelo naza soki nalobi mingi nabomi yo na bare yo barezi vanda ya ndako dekaka lambelo olia na malembe vanda na ndako madame na omura peda salite bato ya libebi bato ya sodome na gomore bokokufa mabe pede niama ta monoko solo mama Theresia ah monoko oyo Theresia nabeta na monoko mbato olingi kobenge mama Theresia niama komona Theresia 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 kobanda ya su te mama Theresia wana Theresia zwa kiti ovanda Theresia devoir ya liboso na opesa yo oyo nakoma ngo awa devoir de voir ya liboso eh? ya liboso yango nakomi devoir ya liboso oyo bakombo ya mibali ya Sila na mama Teresa nde yango ezawa Theresia devoir ya liboso na opesa yo Theresia kotia poudre te ni poudre pembe Theresia koleka nango su na plateau te leka na plateau elongi sec nde ngai naza boye ni, ni lèvre ni pale eza te ni fond de teint ni poudre pembe na elongi na ngai eza te naza trop sec elongi na ngai yango efunda ni beauté à part lunette na ngai misu soki bobi nalonga na longoli mpo periki moye nalonga yango ete mpo bapoza yango Theresia yaka elongi mafuta kotia poudre te Theresia kotia fond de teint mai te kotia poudre pembe te koya mpe na periki te Theresia yaka na arabe to maboko eh? Theresia yaka bongo siko totala elongi no ndenge ezala migu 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 devoir ya liboso yango wana Theresia ya ko expliquer biso yo na mobali ya mama Shako oyo okumisaka Sele Masamba ntongo pokwa midi azalaka mobali na yo Sele Masamba azalaka mobali ya mama Shako ti moto na mosinzo ndenge obeta Suzi Bantu mosinzo okoma kosela Bellevue makambo lelo Bellevue alongwa lesbienne lelo Bellevue alongwa lesbienne Bellevue akomi kaleso pete ya bacomédien. Mpo na nini identité no ya salite olingi olatisa moninga? Merci beaucoup papa Gino. Mpo na nini identité no ya mabe ya salite olingi otia yango epa baninga? Therese olobi na biso soki totangeli yo mobali na yo moko yo kobimisa di mibali ya Bellevue ya bacomédien. Oui, tondimi mibali nyonso oyo ya Bellevue olingi otanga, toyebi bango. Oza na moto ya sika oya na ye na TV te, mpo nyonso si botanga ye, toyebi. Soki yo otanga te, bato na bino batanga, toyebi nyonso. Yaka na, yaka na yo na bango. Therese, ya sika eza te, mais yo nde oza na zone de turbulence, oza na monde ya glissante, parce que yo mibali no bango yo na papier. Therese, nazotanga bango kala te. Theresia, bopesa na mai ya mela, bopesa ye mai, bopesa na likaya baambasade aliaka mpo tension ezomata. Theresia, yo yebisa biso, yo lobi Sila aza mobulu te. Theresia, nakoya mpe panono na Sila, nono na Sila. Theresia, yo lobi Sila makolo soso azala na éducation malamu. Theresia, Sila na éducation malamu na age nini Sila azalaki nango mpo abima na Bozi Boziana? Theresia, na age nini oyo Sila azalaki nango mpo abima na Emelia? Abosani ke Emelia Liens azalaki mwasi ya mobali ya BBC Njongo, mama na biso BBC. Napesi mbote en tout cas famille libota oyo na recherche Emelia nani. Theresia, ntango Sila azobima na Bozi, azobima na nani, na Emelia Alias, yo ozalaki wapi wana? Belva otanga nanu asilaki ndumba na boulevard. Ngai na prête mpo dasi bofundi nga fo naya kaka mpo ntango naokende na benga bia seke ma nake mpo na émission oyo. Theresia, ntango Sila azobima na papa na biso Madilu, abangi ata monene ya mama na biso Biya te. Biya, tobota na yo bana vraiment ndenge nalingaki, ezali mokano ya bakoko. À quoi tu penses? Destin esengeli yeyeba ndenge nga nalingi yo. Biya, nga nalingi yo. Ayembela Sila te mpo ani adora mwasi na ye ka Biya. Sila azalaka katula swafa Madilu. Oyo ekoya eya, moi suis prête. Ozoyoka ngo ata mabe te. Sila asali kindumba ya salite, ata soso asalaki ndumba osila asala te. Sila soki batelemelaka ye te, mabima na papa Joski Kiambukuta, mabima na papa na biso Pepe Ndombe, milimo na bango epema na kimia, parce que abandaki kokalikile te. Yo Sila makolo soso, ozoyokela yango ata soni te. Kindumba oyo osali, Belva asali yango te. Sila mwasi soni, mwana libebi, ayokisa papa na bango soni. Yo Theresia, yaka zwa kiti, vanda. Therese, explique biso, yo na Sele Masamba bokoma ndeni mpo bolingana? Obetela mpe tolo Sele Masamba, mobali na nga, nzoka mobali ya bato ya mama Shako, ndumba salite, nyama, mwasi soni. Yo Theresa, yo oza mutu moko yo kovanda te. Biso nde fe tosalaki dialelo ya Bellevue na Sila, yo te. Theresia, yo mpo oza start soso aleli, yo mpo oza star te. Theresia, oza mama na star. Theresia, mpo na nini yo mpe tokosala batheresia love na yo oyo akolobela kaka Sila mwasi asoni? Tala kingo ndenge elembi, ekomi petepete lokola kwisi elembi mingi na nzungu. Ozotia maquillage mais elongi ezobima kaka chiffonné chiffonné. Mpo ani? Barides eleki yo. Ozoyoka pe soni te yo moko sele masamba awa na ndako oza na nani olobi natangelo mibali na yo Theresia olobaki totangela ata mobali moko ya théâtre bongo yo otanga 10 ya Bellevue ça va problème te Theresia ngai naotangelo 10 te naotangelo 5 so natangelo 5 mibali no mpe mission esili sikoyo tozela oya na réponse Bozwa biki na feuille bokomaka na ndako bonotaka nombre ya mibali ya Theresia oyo ba comédien babima na ye balala ye basakana na ye. Bozwa biki na feuille. Theresia mwasi ya chapelet bokoma mwasi ya chapelet bokoma mopanzi koma na ndako famille libota koma Theresia mwasi ya chapelet Therese omoni yo okosambwa okokufa na, na tension kaka na mutu ya AVC zela omona bokoma Theresia mwasi ya Fashe Kalombo bokoma ngo bokoma mupanzi bokoma Theresia mbanda mami la chatte bokoma ngo mupanzi bokoma apanza libala bato ya poeza Caleb na mami la chatte mpo abanda kolula poeza Caleb bokoma Theresia ndumba bokoma Theresia abandaki kolinga junior asinark abima na ye bokoma Theresia mwasi ya mbuta bansebe bokoma mwasi ya masebe bokoma Theresia mwasi ya Ernest Tumba bokoma Theresia natangeli yo 6 mpo omonaka baza ebele siko ngai nazozela yo yaka na 10 ya mibali ya Bellevue wana soki oye nango na oya lisusu sila ntango bakanga ndoki na maki e place moko na bayaya ya neneya Bellevue azala Bellevue azala te Amelia, yo kovanda na kiti nofongola munoko na makambo nyonso Dati alobi aza na raison. Ozoka ata soni te. Yo vanda na ndako lambelaka David. Amelia, yo benganaka Liza Paradis na chaîne na, na, na groupe no mpo na nini Amelia? Obenganaka Liza Paradis na groupe no mpo na nini? Mpo na David te. Mwasa soni ya Bellevue nde bozoya komatisa na mutalaka. Oh, soki abima na bacomédien mwasi kitoko ti mbiya bela ayemba ngo ti kitoko nde eza na talatala ndako te na ndenge mibale epai baolanda batambola moto ya bellevue batambola moto sukasuka azwi numero ya chaussure na ye eswi yo oyo lelo Teresa olo, olongoli yo na Jerry na Jerry eh, eh, nini na Jerry lelo yo olingi olobaka ya Bellevue bawela mobali na nani na, na Suzy Bantu obosani ke yo nde na Jerry Paradis nde bo, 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 eh, nini oyo nde bowelela mobali na Teresa nde bowelela Jerry yo ozokumisa lelo Jerry aza ndako na yo ti si Jerry azalaki mobali ya Teresa ti ozoka ata soni te lelo docteur ya mama shaka akoyi mobali na yo yo kovanda ndako no tovanda kimia mwasi ya soni nyama ata mipende nde ezokangama yo mipende ekomi jubu jubu lokola moto akokita na se libulu okiti lisusu libulu teresia omoni menopause nde ezopesa baposa nzoto eh? omoni kokɔta na menopause nde epesi baposa nzoto okozwa mampala eza makima jetem nde moto esala bino mpo belva alalaka na mobali nalamukaka na mobali na ye ezosala bino kanda lelo olingi oyeba nini ke papa azalaki mobali ya suzi bantu nde baweli ye na bellevue mwasi ya soni nyama olobaki bellevue aza moyibi ti obi bellevue aza moyibi ti omoni bino bokokata na minoko ndambu ndambu Amelia, zone oyo olingi okota ya zone de turbulence. Nayebisi yo. Tika vraiment tika tika Bellevue. Vanda na ndako no lambela David mwana 17 ans. Tika biso tovanda kimia Amelia. Ya mayo. Yo na minute oyo koto ko calculer to ya mayo. Oza kutu kizengi. Yo vraiment zozo zwaka te numero 0. Ozomona yo vraiment ozwaka te Bellevue te moto atindi ozala zozo oya mayo. Obanda théâtre kala ti. Bellevue moto atinda yo. Yo ozwaka te. Bellevue te. Ya mayo kopema te ya mayo. Kizengi na temps lelo boye na ba comédien bazala su te. Oyo eza liste eh? Therese épargne Sila. Ntango Sila abima na Bozi, biso nde bato tindaki asala kindumba na Bozi Boziana. Na ya Bozi eh, Boziana. Biso te bato tinda bango. Ozoka ata soni te mama mokolo boye. Ozoya na TV kolobela mwana bato ya mokie oyo asali eloko te. Soki ozalaki ata ba Miss Lolo parce que tokoloba to ba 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 Miss Lolo aza mokolo ya Bellevue. Ba tendresse wana ba mikolo ya Bellevue. Mais yo oza mama okoki kosumba Bellevue. Po bana no bana no kutu ba tiel Theresia ba lidobi ya efomi bandumba batiela salite Theresia ozwi nano education ya bana na yo te oyo omoni ya koya kopiola na TV nde ya Bellevue Therese okufa na tension nga na oloba na yo nga esi bofundi nga bofundi nga bofundi mambo bofundi yams bofundi petit mokoso nga na ndimi nga ma bokangisa nga nakende mpo na Bellevue ata na na prison mokolo nakobima kaka na olobela Bellevue mpo Bellevue te moto atinda nga vanda ya kiti loba eh. Ndenge yo Therese ozoya kosala kijalelo mpo na Sila, ndenge nga mpe naye kosala kijalelo mpo na Bellevue, ozoka ata soni te. Yo mama mokolo mogu Therese mogu elongi makasi loka boti na basoda, tala kingo na elongi, elongi ekomi yo poso poso, loboko elembi lembi lokola kwisi, okovanda kimia te Theresia. Ndoki mutu mabe yo kanisi oboma Bellevue nde oboma Suzy Bantu okoboma te eloko esalo bongo mampuya Sarah Tola aza na raison mampuya tala menopause nde ezopesa baposa nzoto ozokokongolala tokomika ozoka ata soni te mampuya ekangi yo kuna ezobeta ka de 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 mpo mobali akosala aza te sikoyo belvi aza na moto asalaka ye yango ezosala bino motema kifianfita belvi moto aloka yo belvi moto atindi yo therese ozala zozo ozwaka te mpo ni makambo wana bebaka te basalaka yango te yo oza jalelo ya salite theresia yo oza moto okovanda na kiti te mpo finga bellevue yo katala esongo obenga bellevue na la patrona te katala esongo obenga bellevue la patrona te yo theresia monoko monene kata lai yo tokobaluka no na mabele ozokela yango ata soni te mama mokolo boye neti yo ozoya kolobela mwana bato ya moke na rage nyonso tu na haine ya makasi ndoki yo parcours no osala yango bien sele masamba na azalaka mobali na yo yo yela biso mobali na akufa na nini Theresia yela biso maladi oyo mobali na akufela Therese okosambwa nga ma na ndimi na mbwa Bellevue yango na ye nga vraiment na ndimi naza mbwa Bellevue yango na ye si ekomi lokola eboka ezoluka moto ekota yo bakokota ata nzeta fufu epano ekota nyonso ti Therese ase mefie na Bellevue na oyebisa yo mpo awa kosala avc ngai naza moto abanga te ngai dasi bofundi na bandeli donc naozela kaka bomema nde bokende na nga mpo soki bozela bokanga na bar bokanga te naka na place moko natunaka na fikini donc soki boyokangelanga nde na fikini mpo na bar bomona nga te ozokanga te mabe te mama mokolo boye teresa age dasi ekei yo yo koluka vie mosusu osala te oza kaka na nsima mibali ya bato ya bana mikie yo na ernest tumba bosalaka nini okosa mpe ernest wana pire petit pire petit akitaka okaleson yo na fache pire petit pire petit akitaka okaleson yo na chapelet pire petit pire petit chapelet asimbisako mire yo na moto ya basebe banda osala ni theresia. Baresi yango nsima soki olati pantalon nsima ekoma kofongwa moni ekoma ma kofongwama ekaboli de pays voisin boye okozwa na nsima no solution tozongisa yango ndenge ezalaka. Barezi mwasa soni pede nga vraimen nalobi barezi pede. Baresume mobali na héritier wana eh, mbanda de carré mobali na héritier wana azwaka yo wana oh, bavideo eza na yo ntango mwasi asoni nyama barezi monoko lokola boti na basoda te elongi mabe lokola kaske ya baroulage nyama boya lisusu boya vraiment tozela bino boya Theresia yo olobaki totanga 4 eh, totanga ata mobali no moko te ata ngai atangeli yo 6 tozela yo yaka na di mibali ya Bellevue tozelo vraiment lelo ekomi Bellevue alongo lesbienne akomi mwasi ya mibali ebele oh ki lesbienne ya Bellevue wi toyebi yango oza eloko orapele biso te ke Bellevue azalaka lesbienne mutu na mutu na mutu azalaka na le passé na ye biso nyonso tu mpe bato tolobela Bellevue toya mpe balesibienne tondimi ofinga Bellevue moyibi to asima yango toya miyibi biso nyonso. Voilà, merci beaucoup bozalaki ebele vraiment ya kotala émission oyo. Naza mutu na osenga pardon te oyo ekoyeya na bandi na sila na kiti na bango nyonso oyo koyeya. Merci beaucoup na Nene Nzimbi la brésilienne, Doris Mwambaniki Soka la patronne, Rosie Mbouye international Kabobo, Pati Titenge, Miss Margot la patrona. Merci à toi tonton Grace Nick Bams de Brazzaville, Chico Sana. Hein? Merci à toi Chaco. Merci beaucoup na Samigra Amba Teka Maestro, mwana ba mama, et pourquoi pas na Jenny Lema Aquarium, kilo ya Congo 10 fois belle. Merci à toi Patricia Branco. Merci à Diana Banakaya, motema Rodrigue Bangala. Vraiment tokutani à la prochaine occasion. Teka yo katelanga. Donc tokutani vraiment mbala sima, soki Nzambe azongi te tokokutana. Ngai na bino tokutani. Bye.